Ya, la Neige Boucle TV officielle. Lui go s'abonner massivement à la Neige Boucle TV officielle. Boucle. Congo, on dit qu'on a un téléphone il y a quelques jours. N'avant qu'il y ait un numéro noté, la monnaie Henriette Kajinga, tontine Henriette. À côté, si on appelle conférence, on a numéro inconnu. Olinga ni mama na yebi yote olinga ni ngata ngaba komba batute surtout ba bato na yebi te on a menexité tout lukano ata mutu moko déjà benga ngaba ndo tuna makambo so na loba même pas le loba na kota YouTube mutu ni da benga tuna ba komba batu ngape na so loba na so so likambo za soit na boso so na yelo bona yu awate so na pembeli na koloba na ngate parce que je sais pas qui est qui peut-être aux enregistré na ngaza na téléphone moko bino boza na 1000 téléphones 20 téléphones ngaza Yvette on a problème tenga Yvette solo là Yvette za Yvette bon aimer vidéo Yvette za Yvette na yebi comportement Yvette très bien parce que bolingeni dès il va te tomboka n'a pas côté na tomboka na kwenanga non so muto silika fa ana ko na réseaux sociaux donc pour yo mama kongo mona kenga na sepelité to na za mo panza Yvette to ngapela na so silika fa na yaka ko finga na réseaux sociaux ndebu bo salaka non yo za yo mundela mboka mama aussi so mundela Tshisekedi te beaucoup molata moko lobby na osa dire kabi ce qui est pas dans la politique ce qui peut tenir sous choix ou ce qui sous choix on a ni mo balini lelo yo yena makamke na livre Yvette ni ngai ni botika ngai so na za hypocrite nga butu na za hypocrite ce qui est hypocrite au moni en fait pourquoi faut benga na 10 20 50% likambo soki ndeyo lo soki ngam nakata grâce soki conscience ka ya ngana grâce demo ndemu te yebi soki pe na sa moi mabe yango ya suka kaka ngai na bato bafanda na ngande ba yebi mais moi une chose je sais ngaza ka hypocrite te nazalaka nta double face te ngaso na boyi ka mna boyi nasa ba numéro na bilote ba tens wa benga na YouTube so pe na ba réseaux sociaux réponse na claire makambo na kolobela ngote il fait déjà au salon pour ça on est bon son na fokanga nese blunga mutana secret na ngazate mais ngana na éducation na ngomona na malembe pour na papa biso ngana na éducation na bino bon de éducation na bino et ngana éducation na ça ne me permet pas de venir insulter na manière moko boy na télévision tenga mono no kokola la te no yoka no miyoka soni obengi nga téléphone après na okomelinga tout ça la émission na émission que émission polémique na ko sala te yebisanga mabena nga ka prendre le bibongo to poto tango bengi nga téléphone no bandi ba kombo ba to faki nga pena bando beto ba suba sola ba kombo ba bato mais non qui vous dit que nous sommes dans les réseaux sociaux oh. Peut-être 90% c'est la vérité bolingi nini yango langa bolingi nini nanga soko monike peut-être nga mutu na sala eloko moko boy ko taka makambo nanga ite bo bloquer dem non ngomoni nga na ba 2 personnes ou 3 personnes on va comprendre ma cambo que 1000 personnes on va conseiller la rato pe gagner pas tinde na ngambombe ba tinda ngala mabe ngani ne ya non ça ngoti ce qui n'a moi ma bébé vers les mukuna et ça ya ngai au bout de afio aza sincérité aza hypocrite a ma cambo ne no bando tala ngoti c'est simple écoutez na yo elo côté pendant tanga boza méga na yo connexion na yo tana yo donc et comme ça non eloko moko te donc loko la batu baso finana pour bine pour mon que nene a pas en kanda to nene a paix même moral faut ngape na yo finga pourquoi
pourquoi faut biso nyonso kana lo bango de bota be mission nga sala pa Mike Lokamba na bango boninga ata to 1000 to sa buzoba menga non sa buzoba langa très bien vous comprenez que te bon sa buzoba mais oh wana amayele oh wana za mayele. Donc plaisir en fait na YouTube so yo finga nde yo donc so muto zo finga tende moi ma be hypocrite ndo nde ye wana muta cesse donc so kika ngai penda yaki na banzi ko tombo na banzo finga faut penser bino bota lelo na mulaya zolo na bino boti na batwa se comporter lelo na mulaya zolo et lobby vieza mulai avenir eza mulai. Vous pensez que mutu moko boy to bat moko boy ebi ke parce que na mokili biso niyo problème na ba famille na biso tala ba ndeko to lo banate na bango. Vous pensez que batu moko boy bavanda monique oh na oh bazaya baninga banzo bimisa ba secret banzo finga na memuta mai lo mona ke eza moi c'est za mobala moi ke ngapi parce que toza batu ko to ba vanzi ba prendre mes angati ngonga ne pe to beba na et on se répéter ceux qui me que nous avons moi dans ma baie, ou nous avons hypocrite, ou nous avons livré Yvette. Pour ta comme nous avons été. Pour au moins, nous avons poussé. Ceux qui n'aiment pas YouTube, ils n'ont pas dit ah t'es pas tout pour nous commencer à voir comment finir nga bozo, nga te monti na suka boko zo nga été. Préfina mulamba. Naza tiedité na pesa qui position nga na pesa qui position nga ba ki ni taza camarade nga azate parce que na vie faut zaka prudente na koyat na finga mama muntu to nga pena ko ta ba ya ko finga po mona ke position nga za été non yondo za na prefina oza ba tote boka bwana bango yaka no pena réseaux sociaux on tanga ba kombo na bango o banzi ko finga bango no bana ba kombo na bango o bana no ko finga bilo bana no ko finga lati bilo mo finga na te bilo mo sai ba faux compte biso ne to samu sa ba boti na biso no do ko samu sa ba boti na biso ngana tizengi te so na za très OK ngande très botiki nga kasite nana succès te nana batebele te soki na poso finga oh so na ndiko finga le bon mona de page ko mata na ozongi ya kutosa ata ba direct na YouTube nanga mena boyi na ngai ngana boyi so bo finga nga ndoki pona nga ko finga la ndimi na boyi na nga na boyi. Maman Congo benga téléphone na yamba ki très poliment on va présenter na keza yo na yamba ki très poliment ni habite sur za mokolo nanga na yamba ki bonjour grande sœur ça va to sole ki notre et le nga le ba bonjour otuninga likamba liboso na bisio te nande bo banzo ba to sali 25 minutes na ba ki su ate yango lo kanga très pour la nini donc do benga oza inconnu par la carte. Notre soldat la vie. Le quoi quand vous tontine oriente en ligne. Il faut qu'il m'a mon appel na dire t'es écoute ezaki boete ezaki boye polo moi ça bonga na polo te. Obenga otunina question na boy na ko parce que na yebi yote. Omoni donc son loba qui voit na ngani se retrouver na YouTube. Na monte mo bolo ba mingi na lobi na tikani na 2% nazo kata très poliment. Donc ndo benga faki mamo otunga question mutu boy na lobi te ezaki boy te ezaki bu otunga on na lobi ezaki boy te ezaki bu ya wando no mona ke nene aza très traité nene ya to so na wando ya chaque jour na sa ba live your finger wando mo akete position nene eza boy non non yo finga na yo but mo finga boza déjà ebele mukie o biso toza ou anda soko péché nonga na boyi
soki bafingaki ye fiston nalobaki te j'ai mes réseaux nalesi bino donc koloba te na YouTube mais nabengi moto tosololi te nalobi na appel normal donc bino bokanisa réseaux sociaux nde erégle makambo. Vous pensez vraiment que les réseaux sociaux dans son moto finga 12 heures ngapena na 12 heures na 12 heures et demie na banzo finga wana nde na za penza donc sans show. Na boyi na ngai na boyi boza na besoin bato finga boyi ba page na bango boyi ba chaîne na bango boza na besoin bato baganga ka boyi ba chaîne na bango boyi ba page na awa pa na nga boza toujours déçu. Na lingi na ngai te mama kongo naza na problème na yo te obenganga na yamba poliment gentiment okomenga to sa émission na répondre avec émission polémique na kosala te. Combien de bateaux benganga na sa émission so ben dans un besoin visibilité besoin ba vie non ça là. Donc ndo benga kinga ifaki maman te kutu te omone mutu boy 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 mutu boy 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 non ngaza monte. Nakende pa event tout ça direct bon na koto na wanga nyango mais c'est ça qui bino si c'est à récompenser je ferai la même chose donc il fait ta grâce so ba lobi na nga na tomboka et tout. Mais kota ko finga nde na ko finga te koto bo comprendre te yango wana donc pour bino pour na position na ngata pour moi kende ne ye position les aboy faut na à chaque jour na mando sa live na bois qui jeton tout na vandi boy na commis en fait na mona ngo bêtise parce que nga personne na sili qui est solo so na kangiso ndemi ya solo a tout ça kaka liboso na nga no mona yo te. Na côté nzambe na ngai so boyi peut-être kanda nga zango e ko le kata event mutu na vie azaka na façon na ya pour réagir. Mutu na vie azana tempérament na ye donc po bino bomona ke nene ya boy il faut que nene ya pa ya banzi ko finga ngai nene ya nana mama nana papa na yina bantu finga mama mutu te papa mutu nana mwana na bantu finga mwana mutu ndebo moninga ke te ye peta te ngata ma osili kana finga abatu te donc so muta finga te fa kina lobani po da ona lobaki ezaki ya kokoka na lobaki bien na zaki précis na lobi bo na lobi a kota a na che a kota b na che b. Pourquoi pas dans le cas avec tout ça live dans le cas qui même si a recommencé dans le cas avec tout ça live voilà na ça tina pe oza muninga malama mutu te na baki déjà mutu muninga na ngate muninga za yesu masia parce que oh eza preuve ya ke mutu ko za na baninga te na mokili parce que na baninga bakoma na ba niveau haute muninga mutu za te muninga na nga za te. Botika ngana vanda na kimia botika ngana vanda kimia na lingi na ngai te na boy na ngai na boye boke ko saba vi boke ko sala banini na live boke ko kotsa ba vi boko ko sa mbongo biata poto balinga bo tomba to finga na ozoti nde ba mbongo ngai te pardon ngate. So yebinga okolo bateke nga sala semblant pour nga pande la sala semblant te donc bino so mutu fa sa semblant faut pour muta sa semblant te fa ya ko démarrer tango démarrer ko mo kanga ba impoli eza bino ka batu moko na yukuna pa oza Jeanne pa oza Patricia ka yo mutu moko moninga boza toujours déçu boza toujours déçu.
continuer bo lemba te bo sa ta 1000 émissions mama Congo na ngina na ebisoka tango benga nga téléphone obenga nga lokwa mukolo tango komelenga na sa émission lokwa na boye ngana oselenga direct do yuli na sa émission ni na bande ondo tuna siko nelea kuna na loba ki boye nga pe na te koto na finga ki boye koto za ki bo c'est vrai non so ya ngwande ko za muninga malamu na muninga mutu te ndalobi naza muninga ya mutu te naza neloka koloba te biso nyonso nde toza peut-être mineur azate bino topapa na pote kuna bana bafamille na bino bolinga te bana na bino to bana bandeko na bino base comporte ndenge oyo angai baose comporte bolinga ngo te mpo eza soni bolinga ngo te oyo bino bolinga te na bana bino na bana bandeko na bino na bana bakamarade na bino boapuye bana baninga basala ngo botika nga na vanda nana nga na posa asaka ba 2000 personnes na live te nana posa ya 10 personnes nga na live mpo nazoseka naose sentir bien nana besoin moto amemela nga teke kuna bafingi moto akoya soki opebela nga yango so naza hypocrite eza ngai ye hypocrite wana eza nga mwana mabe ezanga eza bino te bino boya non la ba vrai compte na bino obandi siko kotangela nga banda yo botama ti lelo ba pro mozo nango na vie obandi ko lobana ba kombo ba ta bobenga mpena bango boyo finga na YouTube donc ko ba zomba ba leke belé bazoba baleki ebele ofet na nayebi te so bosala yango esprit okoma bazoba mpe na ndenge solo nayebi te bata mpo takala ya mosu mpo YouTube ezalaka te tozozwa bino na considération mo bazoba makasi to bosala yango esprit okoma bazoba donc mpo mutu alakisa bino nini bino bapapara nanga donc bino nde na osala vi YouTube boye na bandi kofinga bato nde bomoni ke te nene ande wana bobandi obenga motu depuis 5h ti minuit appelle ekokata te après makambo tosango lelo toregrete yango ya 10 ans toregrete yango dans 10 ans kutu te dans 2 ans 3 ans amakambo ebele tosala toregrete yango Cabs Christine Neige wapaki zengi po yo kando za wana ekelenga sko video na baninga na onde leka boka bwana mpona nini ya ko finga bango bango pe baya obeng bango po anzo fingana so on s'est pas dans comportement nanga on s'est pas dit bloquer page nanga on s'est libre on s'est pas dit o bloquer nga o longwe pour moi on s'est pas na makamba mutu te na tala le makamba te na repousser na te makasi ezati pardon makasi ezati pardon bana Congo se comporter lokola mokolo obenge nga téléphone bondo tunza makambo bakombo bato nalingana nga yango te eloba yango ezalaka allo nakomi na 2% na okata téléphone so ozalaki kosatendre ke na bando loba en tout cas c'est que kobenga alonga susi te nde mpe nalobi boye nananga na problème na o te mais bozalaka boye te so obengi motu to asala no émission na répondaki yo gentiment ke nasala émission polémique te epoussi yo te oyo osalela motu campagne to nini mpo nga elongo yango eloo te ebakisa nga eloo te longwa ya avant yo longwa zayanga na longolo kone Orledine Kabeya zaya na longolo bai kendi tina okufa tolobana ya Dav Lopez tina okufa tolobana asuste
Ya, la Neige Boucle TV officielle. Baluigo s'abonner massivement à la Neige Boucle TV officielle. Boucle.